Mbote na bino bandeko, eza na mama Arete Kilumbu Shembo. Nazongi lisusu Arete Kilumbu Shembo TV na emission na biso tobanda kosala ya Nyampul oyo esalami na kokoti. Oyo nyonso alandaki na ebandeli akomona yango mpe elengi, akosepela ti na suite na yango. Tokomi sikoyo na volume 2. Awa sikoyo totikaki nyampul na biso na moto, tolobaki sukali nde eza na katikati awa. Tokoka kobala sikoyo su nyampula na sukali wana, batiaka miliki te. Yango oyo tobandaki mosala wana, na bandeli yango lisusu na kokoti. Tozwi kokoti wana, tokati, tolongoli yango na kati ya nini nango awa, tozwi tograte yango, tograte kokoti, ebimaki mike mike. Mai ya koko yango oyo, mai oyo mpe okoki komela, ezalaka bien. Kokoti oyo kaka tobaki ekosala mpe mafuta, okosala mafuta ya kolamba, mafuta ya kopakola, mafuta ya suki, ezalaka na misala ebele mpe esalaka. Sikoyo tosalelaka yango kaka na sukali. Nde tozwaki kokoti, totie na moto, tosangisi yango na sukali, tobaloli. Ntango tosangisi yango na sukali, tobaloli, tozwi ntango ezobela, topusaki yango mwa pembeni. Ntango topusi yango mwa pembeni, tozwaki sukali, totiaki awa. Sukali yango sikoyo yango echange couleur, tokoka kozwa sikoyo kokoti na biso, tobaloli yango na sukali. Ya mwasi mosusu abanda kotuna ngaki batiaka miliki, bato mosusu bakasa batiaka, basangisa yango na miliki, basangisa yango na miliki te. Tosali na nzungu oyo mpo oyebi eza sukali ekangamaka. Oza na nzungu na kitoko ya mwasi, ekokobebisela yo nzungu. Yango nde bomoi na se na nzungu oyo ya black oyo nyampu na biso yango wana, nyampu na biso yango wana. Natiango na mwa moto ya makasi mpona esalela biso mbangu mbangu. Bomoni sikoyo sukali oyo natiaki na katikati wana, yango oyo, yango oyo ebelesi nyampulu na biso. Ezala nango mosala mingi te. Oyo nde babengi nyampulu oyo motu nyonso ayebi na Congo, akoyeba recette. Eza recette moko simple, ata oza na bapaya ere moko fai na bapaya, ozwi otyeli bango avant bazwa biloko ya kolia, bazobwakaka na monoko lokola nguba. Sikoyo topresente nyampulu na biso na sani. Loboko moko pasi, baya mwasi bocomprendre ngai, loboko moko pasi, loboko moko pasi. Bana nyonso bake na classe, oyo akosalisa asimbela oyo nyampulu na biso yango oyo e baya mwasi, nyampulu na biso yango oyo, yango wana ebengi. Bomoni sukali na kokoti elengi. Napesi bino mbote, merci na baabone nyonso oyo mpe ayebaki te akoki kosala. Bana bakolinga yango, ekosalisa yo mpona bana mpe mpona bapaya na yo. Epolaka nango te, mopaya ye ozwi, opesi ye mwa ndambo yango. Topanzi yango nyampulu na kokoti. Ok, see you, bye. Abonnez-vous chez Mère Henriette Kilumbu Shembo. Masolo eza wa. Mbote na bino nyonso. Bye.